Mbote na bino banso baye bozali kolanda biso na lolaka l'Amerika. Zwami na engumba Goma epai wapi bakonzi baike babiyamba lokola bakatoliko to mpe baprotestant, bakonzi baike mpe basenko bakutani awa na engumba Goma. Tozali bongo na, eta, na hotel Serena ya engumba mokonzi etuka Nord Kivu. Bakonzi bana babiyamba bya katoliko na protestant senko bazali kokutana sika na bakonzi ba AFC 123 bongo Corneille Nangaa na bakonzi basusu baye bazali na lingomba lya AFC 123 na ntina komanyola lolenge nini bakoki kosala masolo na ntina ya boluki kimia na est ya ekolo Congo démocratique. Bozali komona na bililingi bya toti kozwa masolo mazali kokoba na ntina misala mingi kolanda sango oti touti kozwa sika. Bakutani bokutani boye bozali na ntina ya komemela mpe tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique lapolo to mpe kopesa ye resultat ya masolo maye mazali kosalema awa na engumba Goma, mpo ete kimia eyebana koyikisa bipai biso, mpo ete kimia eyekisama mpenza na ekolo Congo démocratique. Tozongela bino mpenza mpona kopesa bino sango lisusu na ntina ya masolo maye mazali kosalema lelo na engumba mokonzi ya tuka Nord Kivu. Matono mingi.